on a fait combien dans le concert. Mais, comment dire, surtout c'est la libaya, vous les bêtes, mais tu vas continuer à s'en avoir sauvé, tout, ça c'est des choses alors, je vois là, ils ont passé, on a même une église qui opère à bien, comme il y a un même pasteur. Après, on a une église, ils ont été pas beaucoup de rain, je vois là le cabaret, après, c'est un concert, ma bête, ok, Nanganda. Nangamba Kikuitu wana toge Nangamba Makala Nangana eloko bakabela biso ezalaka noir babula noir na chambre mais c'est biso kokamo bachicha tolie eloko te na moto wana bana komela kaka mai bapesi na conseil soko ba fièvre wana ekosila kaka bo lo watu sana conseil yo ya mtu a chaud so toke na hotel tala okende kwa cheve na ne yango wana komela na meli banki ekomi ya mutu ba simba aussi ozonga tozongi boye ti 17h na bokito bango basali baligne 11 ndenge bamanda kobeta ti babi makuna ngai natikali couloir ezali lokola ndenge osomona na hotel oye ngai nazalaki na 4e chambre 5e chambre ezalaki ya fm mise na biso bato bato bakufa alors 3e ezalaki douche alors sikoyo mai na banomela ya régie dezo etolisaki nga likolo alors que esengelaki na motu wana nazalaki na montre na nga discours mpona banoluka pongi na moi wana nakozwa pongi ba 23h quelque ya okanga biso kaka ya moke ezaki sokangi biso kobota cauchemar sikoyo fokaka miso ezala boye donc bato bazokufa na masumu omona comportement na bango bazalaka pongi ifale batu baye batonga mpo alala tieneme masumu eza eloko moko abie te eben mpona ngai minui boye naoki neti babetinga loboko natala boye namoni mutu te natala boye namoni mutu te natali boye minui juste or que montre nanga discours banda kobeta soki minui juste ngonga kama ngomose natali boye minui juste nadi la profite nakende osuba mpo so nasubi awa toza bacélibataire moto akobomisa chambre aza te nabebisa mosi nde natelema vertige ya somo na ngulumi nasimbi mir na telemi na bandiko na bimi na porte kokota na kote na dushe bomusumu neti na kote na sincere siko zumwa na selemi za nini eza kobima ya ame na ngai te nazobandela kokota na kote na dushe ko dushe wana ezalaki nde place mpe toilette ezalaki balongolaki kive ezosukola mai wana bazozwa na raclette kotia na bibusu wana alors nde esaliki kokota na koti kaka na douche ondire moto akoti na ascenseur ascenseur ezali soko okoti ofinika bomoni ezwi yo donc eloko emataki eza nde ame na nga nde emati nde kokwea ya nzoto donc nzoto ezokwea ame na nga ezobima mouvement esalema relation c'est à partir de ce moment là qui a fait que nayebaki teke na kofi donc soki moto akufi de accident ya ndenge wana akoyeba te tout de suite akufi ke ntango okoya komona nzoto na ye wana sikoyo miso ezalaki likolo nimoni omona place tobandia omoni plafond omoni place mine eza ekoza distance ya 3 mètres alors place plafond ezalaki na douche wana na nini ezalaki distance ya 3 mètres alors na mimoni sikoyo nakomi pembeni ya lampe eloko ya liboso na tie loboko mpona simba singa wana ya bakulu na biso akala ya 100 watt ezalaka na mwa chaleur natie boye nabi chaleur te nasimba singa wana mosapeke dans les villes soko nasimba plafond boye loboko enage nami loboko ekoti ebimi namoni mpe loboko mais nasimbi plafond soko ntango na raisonne ke napusana na mozimu to ndenge nyonso na banda kolinga koraisonne nde zoto nazalaki nango eza kose déplace kaka ndenge ozwaka soko olingi osala appel ata video omona na quelques minutes otie yes moto aza na paris balamo babimeli plus de vitesse ya soko moto akofi aose déplace na ndenge ya l'aide de pensée awa ekomi réalité donc à partir wana il s'est fait que nakomi motu nanga ekoti nakoti na plafond namoni siko batol ntango nalingi na raisonne okoma place batol nde nakomi place ya batol mais mutu nanga mpe ebimi namoni mapata nazotraverse à mon temps
Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku. Toza non loin en zone économique, pene ya cité Vodacom. Toza awana ba parcelle il y a 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Donc, tout ça toujours à Wanakatia, Milena Kratos. Vous allez dans Kassavubu, dans avenue Force Publique numéro 8. Voilà, donc place à Obongate, Force Publique numéro 8, la croisement avenue Kassavubu et avenue Force. Voilà, donc Milena Kratos. Flat Moya Kitoko MK, donc séjour à Kitoko dans Gata Kinshasa, au Lingo Yakin, au Komi Kinshasa, adresse mon ya Kitoko pour l'enfant, la coupée ma Kitoko, tout dans la Gata appartement. Voilà, tout dans la Gata appartement, donc Milena Kratos. Hein, voilà, donc vous avez rabino mon standing, espace à mener, vraiment très spacieux, entre la Gata salon, dans le salon, dans le nene. Vous avez la valise nos côtés, donc au coup tapenda. Tout en place, la gratia MK Milena Kratos. Bah, c'est joué à Kitoko, au Yekin, place où là, la pina place bien. Ne tira la Mikili. Attends, la gata cuisine. Ne tira la Mikili. Donc, la gata cuisine, tu es donc en place. Voilà, donc, et là, il y a Malamu, la gata Kinshasa, Milena Kratos. Voilà, donc, bon, Kinshasa, c'est un peu Mara. Pépé là, on sera la tête à la clim. Des fois, tu es dans le salon où des amis balais. Voilà, donc, vraiment Kitoko. On a bien. On a mon tour, on a stress à poto et aussi là. Tant qu'on coach awa. Stress est vidé. Donc, on a bien ngungi à zalade. Naloga ngungi à pas de ngungi, donc pas de molungi. Donc, on a ta chambre. Chambre nene spacieux également. Donc, il y a boy aux yeux, puis il y a boy aux yeux, puis il y a la Milena Kratos. Donc, avenue Force Publique, numéro 8, dans la commune à Kassavubu, croisement, donc avenue Force Publique, avenue Kassavubu, donc la commune, donc il y a Kassavubu, Marambia qui toque ça, awa donc Milena Kratos, Yangonde Makambo. Yangonde Makambo. Picho Pacho de Norvège. Salon Franck le meilleur. Mambeza Awa. Hein? Mambeza Awa. Donc, Oyekin, donc Milena Kratos. Nous rappelons encore une fois, avenue Force Publique numéro 8, croisement avenue Kassavubu et avenue Force. Donc, numéro de téléphone pour la contact. On a besoin en tout cas, il y a contact. Oyekin, vacances na Kinshasa. Ou bien en tout cas, le numéro Oyo plus 243 82 50 05 045. Donc on a répété un peu le numéro pour écouter bien, plus 243 82 50 05 045. Il y a la cherté par rapport à standing également. Il y a l'appartement à 2 chambres. Sur les 2 chambres, $100 par jour. Sur la chambre de Mongo, moi $70 par jour. Donc, ben, qualité impeccable. Marambeza Awa, MK, Milena Kratos, Yangonde Makambo.
Mesdames et messieurs, encore une fois, Beauté Siga vous allez, dernier virage de votre émission pour la mettre partout à travers le monde. Nous sommes toujours à Kinshasa, voilà, donc comme toujours, on passe tout à la gare. Nous allons pour informer Bino, voilà, donc encore une fois, les noms de la émission de la mission. Il y a les noms, donc on a vraiment la plaisir, il y a pour recevoir dans cette émission le pasteur Dekol Mbaye. Dekol Mbaye, Azali, pasteur, Azali Moussa Lanzambe, serviteur de Dieu. Mais dans le parcours Moko, en tout cas, il y a Moulaï, il y a Finaï. C'est un ancien, il y a Gobo Wabenga Bayouda d'Isaïe, Bayouda du Congo. Il y a Gobo Bayouda du Congo, vous voyez, il faut folklore, il faut qu'on ait là. On a vu à Kassai. Voilà, donc il y a Zanaki na Kati, il y a Mbaye na Kati. Mais de l'eau, la carte émission de la mission de l'eau, il y a un témoignage de Kassi, parce que nous avons le pasteur d'école Bayi Akoufaki. Je vois qu'il y a un livre de Akoumaki, Azali Moroyi. Akouma livre de Moroawa, Akoumi a mon passage dans l'au-delà, Akotaki, nous avons eu à Monaki, Tam Akoufaki. Mais donc, on voit la carte émission de la mission de l'eau. Akoufaki Nengenini, est-ce qu'Akoufaki a solo, est-ce que Zalaki n'a pas commenté parce que Koufa, Batomi, va compter alors à un mois d'août, à Koufa, pas sur la moyen. Pour le cas, parcours, il y a des témoignages vraiment vibrants, la carte émission de la mission à l'élo, dans ma caméra musique, dans la contact musique, dans la contact avec l'amour, dans la proposition de Simba Kissi, dans la caméra Bebaki, et surtout pour la carte émission de la mission à l'élo, où il y a bien la carte à Bruxelles, moi d'abord passé de quoi. Moté de Konana Limia. Voilà. C'est vraiment beaucoup d'argent, il y a Kinshasa, comme on a toujours un pasteur. Oui, nous sommes prédicateur de l'évangile, nous sommes pasteur actuellement de l'église sabbatique. Mais au début, nous avons et pas il y a apôtre Moulaya, la grande communauté Cité Bethel. Et je salue tous les bien-aimés de la grande communauté Cité Bethel, de Père Bokutami. Nous avons ici Baobaïbi, Baïbi, qui nous a moi, nous n'avons pas. Voilà donc, pasteur d'école Baïbi, on dit à la mission de l'autre. Alors donc, avant peut-être tout le délaté sur le salon du pasteur, on a toujours appelé la CIMA. On a lancé un des bandeliers, on a qui est la carte à Koukou Bani, de l'Isaïe, de Baouda du Congo. C'est que nous avons proposé la mission des bandeliers, nous avons la musique. Donc, nous avons évolué qui, si le niveau où il y a une production, on va pas comprendre. Tout d'abord les bandits, on va comprendre le bail, on va découvrir la décoration. Nous avons là, on peut la baille de nos côtés, d'abord que c'est tout débat. Merci beaucoup. Roman Nazam Kunaisemo, il y a un émission les autres, par la déconnexion sur la diaspora, et pas une pas pour la Namaï, c'est là il y a le dernier virage. Une émission que moi j'ai été aussi édifié à travers Bino, la bande de Koumoussou. Voilà que passage même à Kinshasa, et ça dit qu'il a été dans le vraiment que Dieu venait sa ligne. Alors, Ngaï, comme on a un pasteur d'école don de Dieu, Maï, une chanson que j'ai chantée qui a fait que. Et voilà, on a eu la musique chrétienne. La musique chrétienne, alors, les albums, Lima, quand même, ça lui a parcouru, on va bien d'abord. Les albums, on a Maïa Moyo, la production qui a Moyo Pampakamale, là, en Allemagne. On a un producteur, pour moi, c'est celui qui a fait que l'album Moyo, la poto, il y a Maïa Moyo, il y a sur la Chipo, il y a Moyo, Sanga, à Kinshasa. Alors que je voulais vous parler de ma mort physique et puis retour à la vie. Alors, là, il y a na Liwa, na groupe, il y a la présentation là, pour la nouvelle Bayouda, voilà des coupons de la Bayouda. Le cadre de historiquement, ok, à 5 minutes. Ok, le gars, comme par étape, on a la donc en fait, la musique mondaine. Pour le Mingi Bayouda, bon, ils ont référence Kaka, parce que je suis passé par ces groupes, alors que on a visité les séjours des morts, na moni réalité aux Japonais. Les Japonais comme Kolobela, on a dit que Awa, les Angonga, mais na Kolobela c'est essentiel, livre les années Awa, Bao, on a passé le numéro na Awa, on a repoussé ils à Kinshasa, ils à ailleurs, na Europe. Peut-être que nous allons le poli à distribuer, pourquoi pas. Eh bien, nous avons le ciel parce que Jésus est venu me récupérer dans la salle du jugement. Et puis, nous avons Nouvelle Jérusalem céleste. Beaucoup de réalité, au niveau de la Bible, nous avons une version dans l'Aïe. Beaucoup de temps, parce que nous avons le que moi, peut-être mais ce que je vous dis est vrai et vrai. Je ne saurais pas vous parler beaucoup,
mais naza mwana pasteur Chio Yombai nga nakoli na Demba na Kasai central et bien nde à partir wana na famille na bandi oyemba na église papa azalaki pasteur na maman et puis église ezalaki epa na biso nazali 11e sur 2 enfants ya papa mais ngai nazalaki lokola dîme oyo bakonzelaki nzambe si bana nyonso to wana alors papa azalaki dîme eza 1/10. toloba ndenge nini nazalaki dîme lokola un enfant consacré baconsacraki ngai epa na nzambe lokola action de grâce likolo ya bana nyonso bana nyonso oyo oza 12 na 12e oyo dîme baconsacraki yo explique d'abord biso mongo oui wana papa avant kufa papa azalaki mbaye oyo bapesa kombo azalaki chef coutumier ya bapa biai bapa mbaye alors ntango ye azokufa atikaki pouvoir na ye ya chef epai papa na nga azalaki le dernier un fils cadet alors na ntango wana 1950 quelque ezalaki nanu Congo ya lelo te ezalaki Congo belge ezalaki ke ye aki kotanga na lwabu ntango aye kozonga po azwa pouvoir na ye nde aye korécupérer pouvoir na ntango akorécupérer pouvoir nde baréalité ebele parce que eza makambo mama nanga abetelinga papa abetelinga alors lokola ye azalaki choisi alors na tour ya kokufa na ye fallait mpe achoisir il faut mpe achoisir na bana na ye nani esengeli atikala na socle ya bapouvoir ok lokola ye abongwanaki akomaki pasteur akufi en tant que pasteur c'est ainsi à la place na nsima kopesanga bainformation nyonso alobi parce que réalité ya premier chapitre nakoko koloba bachapitre oyo nyonso nazoloba eza na mokanda chapitre premier po souffrir bandeko na nazoloba biloko en l'air te j'ai mis par écrit po ezala en ordre première partie ezali ma naissance et la révélation de mon nom mbai alors deuxième chapitre ezali éducation et ma carrière musicale troisième chapitre ezali la musique du monde sur le plan spirituel donc musique du monde sur le plan spirituel les liens entre la maison d'une prostituée et les féticheurs entre parenthèses magiciens parce que je suis encore passé par là l'église et les pièges de l'argent qui conduit à l'enfer sixième chapitre ma mort physique septième chapitre apparition de Jésus-Christ dans la salle du jugement et huitième chapitre les 12 escaliers correspondant aux 12 bénédictions de Jacob en Genèse 49 Yasuka Ezali retour dans mon corps physique donc mon retour sur la terre donc voilà chapitre on a la première chapitre et ma naissance et la révélation de mon nom donc voilà dès dans le bakeno tango c'était un 25 décembre d'une année dans en 1900 alors que tango papa n'a pas donné babota dans la 11e c'est-à-dire que ce que baboti papa sikombo côté à maman parce que papa côté à papa ne bana ko so na tour na ngai ezalaki que papa na maman ba yokanaki papa ningaki pe ami pesa kombo na ye chio lokola maman pe ami pesa kombo na ye na grande sœur na Pauline pour les saluer alors il dit que il y a le non mieux vaut to pesa kombo ya mbai azali grand-père na ngai kwa azalaki grand chef oui alors papa alobi ye maman alobi boye lokola petit frère na ngape kombo na mbai alors ce que pour kozala côté na bino na côté donc équilibre kozala alors il dit que mokolo babotinga ezaki le 5 décembre dans 3 jours eleki il fallait ba kobimisa mwana mama azaki l'hôpital asa bongisi mwana po baya ko bato baya na cité baya kozwa mwana alors aseneti azolala mpona kozela bango nde amoni motu moko ambika na motu ambika atelemi alobi mwana oyo kombo na nani appuye sur son bâton ye sinon tokanaki ke topesa ye kombo ya mbai ye alobi no akozala mbai pamba te akozala mbai kupa kwa nzambe mbai kupa kwa nzambe likoloba don de Dieu il sera un don de Dieu alors ou bien Dieu donné alors que mbai en soi elle likoloba un envoyé ce que le bien en chiluba même mbai c'est à dire que moi j'accepte de partir moto moi na bitinda voilà en fait en quelque sorte voilà
nde à partir wana nde nzambe a récupérer kinga eza lokola kota bo mama na bo papa babandaki kowelanga sikoyo nzambe ntango ayi moto ya misato nde place wana asali ni azwinga. Qu'est-ce qui se passe ntango ye alamuki alobi sikoyo place basi babotaka na ba nini maternité catholique à l'époque ezaki bamama mosusu bakozala baza na bilamba te bamosusu baza na badouleur d'enfant ma mosusu baza na babébé alors mibali babanda kota te au moins bainfirmier ya mibali bo bayebani alors ntango alamuki nani oyo bamoni mutu moko abimi awa ya boyeboteka bango nyonso baololi abi mibali bakotaka te mobali nini akokokota awa na eta biso tozali awa alors nde abimi ntina couloir atali adonke amoni mutu te kozonga azongi asimagine ke ezalaki vision bao bayaki kozwa mwana bakomi mpe na porte bazwi mwana alors il fallait siko basala bon de sortie carte wana de naissance parce que l'état bakoma Congo basi bakomi mbayici oyo nde alobi non bopasola oyo wana bokoma mbayi kopakwa nzambe nde wana siko nde alakisaki ngai carte wana ngai nabelaki mpasi nabelaki mpe kolongwa na bayuda nabelaki bazokanga basinga nake na CNPP nasali 4 ans na CNPP awa mpona maladi ya motu malaria baondi boma na wangana te donc na telema awa na koma tete bao bayebi donc j'ai beaucoup souffert mpona koma na mifonga nazoba makambo awa alors boyebake no soki nzambe asaponi motu botyaye na aside botyaye na nini botyaye na nini nzambe akosala kaka Jonas ata ye moko azokima akokomaka na Ninive. Voilà un peu sur mon nom ndenge kosalemake mundele wana nazokosukisa wana mundele mwasi ya mundele ntango mpona nini kaka nzambe apesa bino babiloko ya malamu mpo ezala ya bino mama azalaki mpe na sagesse alo bino likabo na nzambe ezali ya bamindele na bato mingi te mpona bino biso tokosala bino bamaternité awa tosali bino baécole epuis bokomi développe alors mpona nini biloko nyonso ya malamu ezala epa na bino ozopesa mwana kombo yango mpona nini neti blague mais ezalaki sérieux ya lobi te ya likabo na nzambe eza lokola mopepe eza lokola mbula ntango ebetaka na bilanga ya bato malamu na bato mabe eponaka te alors que lelo likabo na ngai ndenge ozomona boye ezopangola bato ebele ezala mindele eza poto wana mpe nazoya yango alors que Dieu nous connaît déjà dès le début. Voilà. Félix, il y a une place voilà parce qu'on dit vous avez la ligne à chez Coutumier, c'est ça? Oui. Papa d'ailleurs, il y a de là qui alors avec l'héritage. Oui, vous avez l'héritage, il y a quelqu'un qui est qui le part. Papa là, c'est la pouvoir. Mais tant que pasteur, est-ce qu'il y a ou atikaki yango mpona nini parce que détail onga na lobi wana na kati ezali boye eza que ntango ye azalaki na bureau na ye na Chikapa à l'époque ezalaki nani fort minière ezalaki société ya diamant ezalaki na Chikapa ezalaki contrôlé par les Belges alors pour ozala engagé faut ozala catholique alors là batesi dans le catholicisme mais en même temps azalaki na bureau na ye mwana mundele moko mindele basalaka baza publicité bana na bango na biloko ebele bekotiela bango héritage biso nde bato mini nde tozalaka soki mwa eza na kati na linie boye alors bana bino bakomi kokota na badomaine mosusu entre temps héritage na bino boye kokadre yango te esalaki ke mwana mundele moko azalaki chef ya likolo ayaki abanda kotanga mini sikoyo fala asala mémoire sur banumere ya Congo aye kopetina na biro ya papa na ngai papa Chio ya Mandus nde ayambi ye ntango bandi kopesa ye bacour wana oyo esengelaki eye kosalaki mokolo moko afingi papa makaka ok na kati na usine wana na ndenge ya réalité papa atelemi asiliki alobi na mabele na ngai naza chef na mabele na ngai okofinga nga makaka te. Alors tu n'as pas eu l'information que le blanc ne nous a pas colonisé, tout ça n'a pas 50-50. On venait chercher le baba 50-50, ils ont mis le mozindo, ils ont un caractère, ils ont une section d'école. Alors que sur le plan spirituel, il y a des chefs coutumiers. Quand on va le dire, on a bayokana kina izini wana kino mutumwenu bafinga mundele makakte mundele pe afinga mutumwenu mundele afinga mutumwenu makakote et puis mutumwenu afinga mundele ngulute afinga mundele ngulute ezalaki ba symbole ya réalité au bazalaki na yango les places tribales disons on a voulu dire racisme pourquoi tozaki na état colonial. Alors bref tant papa siliki ndenge wana abeille moko ezalaki na plafond eye esui mwana mondele wana garçon wana awa entre makiki mibale oyo nyonso evimbi akomi lokola tomate nde mbala moko sango eke na hiérarchie
il a chez vous, tu ne lui as rien fait, tu ne lui as pas touché, c'est lui qui a injurié ma tante. Tandis qu'il n'y avait pas de problème de s'injurier. Il s'est vu supérieur, mais il apprend auprès du noir. Alors on ne peut pas comprendre que le Kolaïe a lui en tant que chef coutumier. Papa n'a été qu'à l'époque, il y a qu'un d'agité parce qu'il a engagé par les blancs. À comprendre que le Kola a invoqué ma cambrioté, Nazar m'a donné un chef coutumier, tu ne peux pas faire ça. C'est qu'il a touché la pouvoir spirituel il y a en tant que chef de terre. Alors, il a été obligé à démissionner à Zoma pour pouvoir. Donc, Zoma père Zoma qui n'a pas et bah après ça quelle condition pour passer na la question qui tina ya mwana eza na sa talaka afana la question donc les autres c'est la haute non pour passer la cérémonie il y a remise et reprise des places wana et bien sûr là déjà prince héritier consacré mais ce que pas officiellement et c'est là qui afuta tout n'a afuta ni et c'est là afuta parce que nyama wana lopa ba c'est qui aza nyama obaki kozwa na zanga et pas ba koko na ba pesier pouvoir atala na même mise ya sécurité sur clan na bino ata ozana poto ata ozabi donc il y a pas que pouvoir ancestral na bino à partir de makila à vous contrôler c'est ça le monde va chef continue baza arrêter alors c'est pour cela ba yebisi ebo lokolo yo kena pour travailler papa no ba kufi lokolo yo mo boye ba ya na mo ko azu pouvoir te azu kiti na wote parce que ezalaki na komona alors nyama wana tanwaye soko lambeli soso akolia te soko lambeli pondo akolia te c'est une manière de présenter les choses mais yebo alingaka amatata likolo nzete akangi nyama makila ameli makila ya moto ndenge lopara alors siko ndenge nini tokopesa pouvoir boye sans que ofuta mitu ya bato donc abimaki akangi mabata ya bato bangombe ekotisaki nyongo na temps ya absence na comprendre ce que réalité na relevé parce que to souffraka ndenge eza boye oyebi histoire ya famille na bino te bokomi bloqué na makambo mwa ebele belo esimbaka te oke na poto barefoule yo mosala otaki classe oza na mosala te libala ezobeba tandis que basi boza na baniongo sur baréalité wana en tant que pasteur c'est là où je suis en train de revenir mpona moto ozonga na conscience et que non échec nyonso eza échec pamba te il faut toujours kotala oretracer origine racine na bino alors que je voulais dire que à partir de wana papa il fallait qu'il réfléchisse tout n'a pas si vous bafutaka monene bafutaka yango ntango mosusu lokola aza chef akondima ke non rougeole ekanga bana ozomona okomona ke non mopepe moko ekoya bana ebele bakokufa me bazokende na kati na liseke wana ya pouvoir ya sika ezoya ekozala maladi moko kosukoso ya tuberculose okanga bamikolo bakende jusqu'à ce que nombre ya banyama ya mito ya bato nyoka nani léopard aliaki po aza nyama ya zamba donc c'est-à-dire que na batotem na baréalité spirituelle eza koincarne babiloko mwa ebele c'est pour cela ngana koyebisa bino boye bible elobi na mokanda ya Jérémie chapitre 13 23 alobi le léopard ne changera pas ses taches comme un Éthiopien, comme un Congolais, un noir, ne peut pas changer sa peau. Vous qui êtes accoutumés à faire le mal, pourriez-vous faire un seul bien? Ne place ma terre à Nazoro Babou. Sauf qui moutou a un système à l'opar, à saluer le boulot pour qu'on a tombé, c'est là, il y a un 10 fois le mal, on a pour venger les biens. Les biens à saluer. C'est ça, un peu, on a satanisme. Les alliés, la réalité, en grande Babylone, l'autre banana qui s'imagine, surtout, et vous allez le voir, précieux, le roi Babylone, mais sur le coup, il va dans le bâtiment pour béba et la réalité. C'est ça, j'ai voulu ouvrir le roi pour mathématiques à la narine. Alors, on n'a pas et comment il dit là, tout le monde. Il faudra réfléchir. Oui, il faudra réfléchir. Exactement, mon frère Ali. Et ça dit que papa Zozonga, parce qu'il y a ça qui évolue, à la cravate, les gens na chapeau, na yé, na patron moulaye, parce que na temps on a non évolué, pas non qu'on a tellement voilà. Parce qu'il y a vélo na yé, à ça qui moutou à l'état reconnu. Alors, c'est que na moi, c'est beaucoup de ni, même papa moukoye, il y a coco, ceux qui na yé le la barasta, ceux qui ont vieux, ceux qui ont bengi chiolo, dans ce monde on a le pouvoir de baler aux eaux là, on a le pouvoir il y a Nicolo, il y a moi na pâté. Vous avez le pouvoir et assez
il y a léopard. Pozonyo somi balete pona moko. Si vous avez dit que il peut monter et bien il est a comme on a dit que ça devant dire dilemme. A quitté na vélo na ye a ye pour papa wana là qui ba ancien relégué. Oyo bandaki mouvement Simo Kimbangu après 1921. C'est pour Mundele azalaki au Kanabango à partir ya Bakongo Nankamba bamuso bakimelaki Angola bamuso bakimeli na Kasai. Alors azaki papa moko chokwe kombo le Fobi Daniel. Alors azaki un frère prophète parce que bazaki na prison wana basi ba umela bakomi ko. Alors dès wana alobino nazoki ne bakanga prison Lokinoki. Alors, les activités na vélo samedi, bah même ça on samedi avec ozoyer, aïe nanda. Ce qu'on peut attaquer, Bible les avec le roi tout ça dans le l'été. N'est-ce que le paquet na zamba, né avec la bisaïe système aéroport, mais système de l'agneau de Dieu. Donc bonne nouvelle les abonnés. Système de l'agneau de Dieu, les alliés, oh et comme dans mon canal, il y a 1 Pierre chapitre 1er, à partir de 18 jusqu'à 21, Bible a zobaké. Héritaki manière vaine de vivre et pas à batata na biso. Alors vie éternelle les a comparé de l'or, or ou bien argent ou bien biloko ya mikolo toujours pour faire ou bien la minerai ou baso la biso na pato comme la biso na Congo te. Ozomona. Mais azalaki un agneau sans tache. Ozomona. Oya pesa ki makila na ye pour biso tozala racheter à un grand. Alors tout le monde a des systèmes opposés. Il y a des talisiers que non, mais le système à moi n'en a pas tout. Au lieu que on pèse à makila les dos, on doit pouvoir. Vous avez dit, naturellement, il faut pas pèse à makila, il faut que vous ayez un kubota, il faut que vous ayez la boye, il faut que vous ayez un mieux vaut, oyamba pose déjà assez à qui n'a pouvoir vous ayez makila. Il y a moins n'en a pas tout. Tant que vous avez un pouvoir, il y a Jésus-Christ, vous avez prédestiné. Makila n'a ye, ils allient de toutes les générations pour que pas n'en a pas trouvé dans makila. Voilà que du chef coutumier, il a été passé dans notre pouvoir. Il y a en 1960, on est en 1957-58. Alors on est en 1960 dans Kamba, quand on a fait ce Mikanda pour libérer les prisonniers, quand on a fait le Kanda. Alors c'était mon père. Donc en fait, il a pouvoir, mais il a eu des combats terribles. On a l'émission, voilà tout le Tchama. Parce que tant que sacrifice, oui. Essayer après ça qui a transmettre le pouvoir. Yes, Oyo, là il a eu Makambo parce qu'il fallait dans la famille royale, il fallait voir d'abord l'histoire de Nabino, Baligné, Nabino Makambo, et maman avait enrichi ça en moi. Et c'est autant aussi Oyo, n'a eu Koubela. Maman a été en Kinshasa, tout le monde qui n'a pas hôpital, c'est à ce moment-là elle a commencé à relater vie dans la vie. Moi, papa, c'est quoi, il a prié sur moi. Il avait prophétisé à lui qu'il avait un chef coutumier en fait. Au lieu n'a pas pona, ou bien mais yo, nous avons porté comme il y a beaucoup de fallait que la chef. Mais le groupe n'a pas pasteur, il dit qu'ils avaient un peu local. C'est ainsi qu'il pria sur moi le soir, le matin à l'aller à Koufara. Comme ça, il s'est retrouvé dans cet état. Voilà, donc j'espère qu'il y a qui voit des détails très importants. Mais vous comprenez, on doit avancer avec une chose de l'autre. Alors, parce que tout la présentation de Mandela, vous avez la groupe par exemple, avant tout comme un niveau pour faire tout ça là, et quand même, vous avez toujours la musique, vous contaminez, vous mettez la barrière de moi rapidement. Bon, rapidement, d'accord, en quelques mots, on a sauté, la musique mondaine sur le plan spirituel, de musique mondaine. Imaginez qu'il y a une bande qui n'existe pas pour filles, il y a une chica par grand frère Jean André que je salue, il y a une il y a beaucoup qui n'a fait pas cause à nous, et il y a un inspecteur de la communauté, ce que le roi est maquina et panaï. Les mots qui n'a pas boum, comme à côté, côté à l'île, côté à l'église, mais ce qu'on a dans l'école, na ba vacances pour bien attendre ba nini na za ko comme grand maître ba diaspil comme grand maître ba diaspil biloko ya donc nous on a rien que na table na biso ko ba na 1900 ba basé mon Michael Jackson Thriller et comme il dit ba c'est que mouvement on a pas comme ko éviter na ba comptoir de diamant na chikapa et ti ko ça là que tant on va synthétiser les demi na ba église allez na moko na ba ni pe ko rapper les gâteaux de Sabini, du seul tout le ça, voilà, gâteau de Maramou, on a monté mouvement. Alors, mouvement, on a eu ça là qui
beau-frère na moko comme na ye ala Massassi il est azali cofondateur na les Limba na Kadi Oyo que je salue parce qu'ils sont encore là tous vivants. Alors bango ne peut ça na bango ba eu des design mais tout bana d'abord na ala Massassi à Zunai to sali na orchestre parce que bana composer du banze mo orchestre ba Chalamwana les Limba pe Bajibe tout ça donc voilà il est pour ça la diamant c'est quoi toute musique les autres vibrés katina c'est quoi toi qui ngalo voilà jeune talent oza qui brillant pour puis na talent pour y para kobina pour ala senga c'est quoi na occasion à la bino to ça na balelimba yé pas super beau frère ba di ba majou faza ki beau frère na yé yi azala ki producteur na bakache ba idingwe ba bokungusu ba nani bakache ya kala ba zefira na chika pa wana tamu diamant ils ont vibré yes ko pointe ka diamant abane kozwa nani bakachere wana gagné côté gala kati entre temps pende aye ko investir mbongo na ye na nini na groupe Bayuda tant va proposer en limite à la porteur à Bayuda ndenge to yaka na Kinshasa to na Kinshasa na 1993 j'avais 20 ans alors on est aventure et bandi na Kinshasa to kitia wana ndolo ezalaki na opérationnel à l'époque to vana na bon rêve to longo mayinga lu to bon na bon rêve des aventures bandi bana lunda ba concert bandi tu ko sala partie ça histoire na Zakari baba baswe Bayuda bali na poto bali na télé Zaïre à l'époque mais muto banda ki o Zaïza ngai nde na bandi siko na barap na ngawana na bana ko rapper tout ça animation animation mususu Monica Lundi ya chaki na TH ya Jibe Piano tango ngé kabwani alors sikoyo wana siko ngasi na bimba Bayuda parce na bimba Bayuda en 1996 tango na kufaka na yolo na camping place siège à Bayuda place Kozaraki wana ni solo ya mon passage dans l'au-delà. OK, voilà. Donc la trio d'abord là il y a déjà qui ni solo là. Ezaki donc moi ça qui vous d'accord qui va vous sauver on a quoi de l'ambiance c'est là pour son de multi magnifique on a neba manager na kala la Massassi mon frère que je salue hier ndem to recruter ngana bayo ko comprendre parce que tant que babena na ki en fait na limba leadership bani siko c'est que tant ya songi to ko passer tant mo difficulté na yolo wana alors siko tant on ngé panzani ya et à la mouvement na là siko nazaki malade nazaki na ma campagne et pour récupérer na net et tenir c'est quoi Jibe il faut ça la TH ozomona avec betana no Zénith siko ko c'est la Zénith il faut la zara to geneti na place commerciale à côté à ma campagne on dit que makolo boya na mona yeso bela la petit possible ino ko gati c'est what it is pour c'est maza to mona maka na banini mais siko lokola mala ki pana ngai simbité mais asusu ko ba wana pesi ya moka lundi na banze mususu ba pesa TJB na pona ko soutenir parce que ba bato awera donc bangwashi na ba wanu ba ditu ça c'est à l'époque et c'est l'histoire voilà donc on voulait la date Bayuda pour revenir et puis après qu'est-ce qui s'est passé au bureau Faki expliquez là moi rapidement et comment il est ouais comme fana ngai ezalaki un certain vendredi mais avant na kufa fort le bakenon les deux jours le bakenon l'âme qui pêche c'est celle qui mourra ozomona les conséquences c'est ça un jour tu veux mettre dans ma tombée et na rochoué parce que tu banda ki ndenge wana ti to sali album na biso shoot katende wana zena na groupe to yembi parce que ça album boy band et puis voyage il y a Porto na Belgique ngai na zoka break pour place na kenda kate parce que lui là tu es là-bas on a regardé bango ezali mon quoi ma bango ezali de place wana moya ko loba musu ezati c'est ça dit que na tawana vendredi wana ezaki vendredi o ngana bela ki na kufaki mais avant na bela na kufa ezaki que Chungu Wemba notre défunt grand artiste alors ayaki na poto après bata ebele azoki na Kinshasa sikoyo asangisaki bato na stade Kamanyola à l'époque po baintroduise ye biloko basali fali mikolo oyo bapesaki chef tout ça or biloko wana eza intronisation mystique nde nazolobaka eza musique du monde sur le plan spirituel nazolobela pe yanga
pour on appelle n'importe qui banganga n'importe qui peut le wana et n'a pas conséquence nango. Voilà, c'est tout ça qui m'a mené à la mort. Et je le dis pour n'a pas oignon sur les hommes qui musique du monde des alara les rosos wana adoré mi fa sol la sido et ça beaucoup de mobimba ya mokili ya molili o satana yemoko azali ko bénéficier n'a pas âme sacrifiée. Je le dis bien en tant que pasteur parce que je vais vous prouver publiquement et ma vie pour la raison que n'a pas c'est à cause de ces choses. Alors que je voulais nous dire que tant que Mbaki Wemba Zali Kasayen mon aki madame Obe n'a pas bayuda mais sur les aïna pour sa paix promotion tu peux taper dans un grand podium dans un grand pour juber à l'époque avec ça qui sont na Wenge 4x4 na terrain municipal à Banda avec na chou na bango donc après album na bango qui est bougé et tout ça alors na concert en tout ça là dans le vidéo nous soupé ya Wemba et Koya tu viens pour embêter mais le corps va se introniser c'est-à-dire que bancho bayaki ba ana mongo bayaki c'est-à-dire ba mongo na ba tete là ba sa ba noko alors tant on baye et c'est pas voilà tu vas la fier tu vas nini donc ce soit ça la cérémonie à moto ça peut être pas traditionnel quoi parce que les amis tradis moderne mais il peut bayuda bon na mutu na ma musique ezalaka dore mi facile asido nazaki bien orgueilleux un petit mot stema iboga bien ngabi ngana mwana pasteur na simba ki cité na mama boité na musique na ngaza bonzambe OK bonzambe kende na ona milieu à église les choses qu'on a on a milieu à poto chaque système est bouclé qu'est-ce qui s'est passé tombé taki na biso tombé tinze ba liboso grand Charles bolora ba bana linga chibi ba à l'époque makambo tseke dina mobutu abani ko zola muluba to changer soit j'ai accédé dans la vie petit na mabilo ko wana ya rap wa ndela le kimba la moko siboko na bandi ko rapper Michael Jackson na baloba gato diverse sikoyo tango bandi obeta maboko eselinga moi ja alors la succès wana tozalaki na concert na Oshima on est en plein air le monde soit basal moko ba bibi play ba basal tout ce kama ya matonge les fief na biso alors ce qu'on va tout wana o ya clan mo local voilà ce que ça pour couloir ma diako ce que ezaki pe normal ba to bazalaki na cérémonie à stade ba ya pe place ba to bazo beta parce que c'est une musicate to voter biso nganda to ndo benga non wana ti ce que fallait que to bano sa bilo wana avant ya komata na scène c'est à dire que j'ai un souffle qui est en Nganda, je suis en Nganda. Si la télé est bonne, je suis en peine qui n'a pas de chevaux, je suis en bombe, je suis en monde, soit dans un petit, est-ce qu'il y a un tour à Paki, na stade boy, Michael Jackson à Balouba, et ça y est, les Anglais, ami Yana Noa, la poussée de Wanats, la fumée, il y a ce qu'on a nous on a eu n'a pas dit que le petit aux anneaux qui tournent aux talent mais dans aux années nationales on matina on dit mais le coup grand maître souvent on est bien on a bien on bien de la mission passée à cette mission préparée tout est banal mais il y a ça fouli biso à flanner na ndenge wana ebisinga mais on dit que ba grand monstre ba grand kisi ba grand hibou bazalaki wana to jimelaki yo tant to bendio na loup to moni ko za mutakala na mitale ko siko mapir na la taki wana moni yo neti siko on prend que na pena tu na vite na pena vite siko nda abandeli alobi on risque pas mais là on a ngumi na masa il faut qu'on ka bantibal oya on peut la bo comme ça tout sécuriser yo ka la sangote oui, au moins ma vie on va déjà protéger mais il y a d'autres termes na podium et le coup et puis bah il coup bah monstre bébé ma il va y avoir na siko ba pesa vie siko obligé ne pas le faire la chair de poule que la chair des hommes na la chair des hommes quoi concert na sipona sana nde lisinga loba déjà il fallait que banda déjà concert ngani na bando banda mouvement ya animation na ba nini na ba danse et ça dit que organiser
bazalaki côté à stade Tata Raphaël na omoni côté avenue Bokuma nga mokoto non ozomona avenue soki ti boye na koya boye na numéro terre yaka lobi na baye sikoyo problème eza te alors nga na koti tobandi oyemba donc eza kwa jour wana force na nga nyonso orgueil nyonso donc nakomi clair biamba namelaki esili sikota na ke sikoyo na bandi mouvement lobilobi nango nake namebengi peti na nga moko tozalaki na ye totali na chikapa akompagnema toye mpenza boye na moi sikoyo totoke tokoti aye moko aye kofongola alataki loto tala makolo batatouage so elongeli lokola pede baboucle d'oreille babiloko badesio ezalaki na maboko nganga mpenza so ntango kaka tokoti na lupango wana na sentir ke eza place moko lupango moko mixte orke ye ndenge aza bana azalaki nganga mpona bango ntango amoni ke nonga nazalaki dege te falaa bakotanga na mouvement or eloko alobaki eza ya solo c'est pour ça nalobi la musique du monde sur le plan spirituel na bo bazokonsome yango na bo bazoyemba yango fo bazalaka na système wana grande babylone parce que makila ya basacrifice nde esalaka musique epela po eyokana mpe vakumu bayebana ado osala kongo osala banini o afongolaki nga lobi keno omoni nde eza boye eloko bamise basalaka ezani babe no kadena ayisinga aselinga eloko wana donc nde ozomona omatonge ozomona ropo victoire kadena bagrand monstre basi déjà bakange bacouloir nyonso tout depuis bagravete lomo makiani basi déjà baboucle sikoyo so olingi osala kombo na musique yebaki non eza déjà na bilima o déjà basi batie déjà nini na bango donc en quelque sorte ezalaki nango vrai basiko moyen aloba susunga na mwana paster donc moyen aloba ngo eza ti à partir wana ntango ye akoti apesi biso bakiti tovandi akoti na ndako ndetaa siko teli na nasantaki bien te mbaka moko na telemi nayebisi gile tole tobima tobima wana siko eloko ebimisaki ngai tunanga ezali eza ke ntango azalaki nanu ba 12 ans jusqu'à 15 ans na ntango na biso azali ezalaki na école nyonso avant bokota na nini na lazairoise na drapeau ifo boyembela nanu kobinela mobutu tout ça siko bazalaki na tala ya kobina na koyemba bazalaki bakoba babidel bakobi siko nga mpe ntango badécouvriraki tala na nga nde batianga sikoyo animateur principal kobina na koyemba na banoyemba siko wana basi basi basepela na nga bake kobuna siko groupe bagarso bakangelama mais école na biso ezalaki na petit mboko azalaki nga azalaki molai ye azalaki mokusi asalaka démonstration bazobeta bal boye na récréation so banyataki soki ndeni boye abeta boye na devi petit wana ntongo boya babana na badirecteur na bato nyonso balengi ok petit wana akende okatisa kamongo kamongo eza nini eza ke obi na ntango na biso akala na baécole catholique na baécole officielle bamagicien babanda koya bazongi tiwa bambeli batoboni lolebu babengi bamaître sankara bapoudre joli soir babougi omoni basali libulu boye na kati na école bakundi mutu ti après 3 heures babengi ye so biloko wana esalaki ke na mboka bamaster ebele tokolaki na bango bakotaki donc lika moko mokisi lika moko siko ngai siko epa na biso tosala biloko wana te parce que papa azalaki pasteur siko nga ezatiaka mboka te lokola siko bapeti wana babali omenase ngai makasi nde tio wana aye koevangelize nga na ndenge négative alobi te mbai ndenge eza boye tokende na pension na ngambo ya rai na nga nayebi moto aselinga baplan na boyi ti menace bao wana nde esalike nape nakokende tokendaki biso mibale na petit mosusu mpe alinga mpe azwa biloko ntango toketi tokomi nzoka nganga sayebaki nayebaki ndenge nini nga nayebi te atelemisa liboso ya kasi na yo nayebaki te bozoya bokota tokoti na bari bolongola sapata tolongola sapata biso tosimbi yango na maboko tozoya na katikati ya lupango ezalaki na nini nani moto place basala baceremonie ok lupango nyonso anganga kisi basi bakata basoso mitu bantaba
besoin déjà pouvoir ya mabele parce que déjà ministère mine yango en fait soka oyo nyati lokolongola sapato so olongoli na lokolo zo nyati ba ke ba empreinte nde lo baliboso nde lo so salemelaki na pa ya wana nazokoma basi na kufungula mémoire comprendre mais ça dit que tangu toyemala moko allez ye akoti na kasi na ye sikoyo na kasi azokota na mokongo nenga mokongo sikoyo toke boyo bovana kovanda wana sikoyo avandi azwi makolo acroise boye na ndenge ya bamusulman na tapi mala moko otovanda mpe lokola kaya abendi boye koto eki bulubulu ya offrande okokoleka te kotyana offrande alaboko siko makambo nyonso ozokenga touche offrande fule oyo nano on a lunette pour les sérieux mais comme nous sommes là on met des motos dans l'église tout le monde là bato baligamaté c'est comme maman ça te dire oh non alors bala moko asai le moko boye abendi paquet moko boye ya tumbako fongoli moko pelisi asa pelisi ba bouger na ye abandi ko be wala sikozo sala lipata moko ya munene ya milinga sur place tozalaki wana na kasi na yo wana yoka na babi bakosoloba ya banyoka ya banini cercueil bato bakofa namona mpe na bible wana sikoyo yango abanda ntango asilisile aye kozwa bible wana alobi nzambe alobi bomibatela banzoto na bino nga na kobatela milimo na bino verso wana alokanga yango soko oza nango opesanga donc bafetisere ebele bazalaka tio na eloko wana alors que na esika wana esali que molinga wana ndio abandi kotanga makambo na biso yo kongono eza oya mpona boye ndenge ezwi bamakambo nde toyebisi ete songa na bano buleki no peti wana nde ade na yeko mais nzoka nde baréalité oyo tozomona nakamona biloko wana na kasumbalesa mpo mona outi lubumbashi na ndeko na nga oyo toza na ye nga kuna caméra lelo oza na réalisateur spécial ndeko na nga kombi ingénieur kombi aza na ngambo kuna alors c'est que na kasumbalesa soki oye olobaka nete mpona okota na zambi okekaka na bato wana babeti yo nzolongo bazwi babipoti ya mbwa batio na miso mbala moko bandi omona mpe kokobeta peda english nde biloko ebele omoni eza na baprofete ya malamu na ya mabe mpe bazani nde biloko omona bapoti ya mbwa ozwi na biloko wana mbala moko bana omonaka bato bakofa na bafamille ya boyeboye bon en quelque sorte nazoloba yango en terme ya témoignage biloko tosatana okokota te soki oza na lokoso ya kozwa te oza na pouvoir ya kozwa to koboyi awa nga nazoloba na makambo ya alors rapidement esali que ntango asali eloko wana mpona nga esali oka na confiance ko confiance nazwaki mwa pourcentage mo 70% mpona moni ya fongoli bible alobi eza nango kisi te eza kisi te bato bakufa na babiloko nyonso to ezali po aganye confiance mpa tozali na se ya confiance nsima nango aye koloba non ole bokende kosomba chefu bamuti bokende kosomba biloko mosusu ya kokende kozwa na cimetière boza na bana mike alors naza nango ba 13-14 ans sikoyo nde afongoli kamwa cercueil moko yoka mikowa nde abio eza yango oyo babiloko mosusu kolokaka shindaka bokulu biloko moko ebele bapelouse moko ya mike oyo ezalaka na bacour tout ça alors nde abimisi biloko wana efale tosomba yango nde naye kokende le lendemain toyeli ye mbongo aye kozwa biloko wana alambi yango atumbi yango asali na mafuta mbila atie baizoloko sikoyo mosusu asali bule atie biso na loketo sikoyo apesi condition tobanda obima kaka na ndenge ya otalaka nsima te epuis osokola mai mutakala te tala bikile ebele okona soki mutu andakala te biloko moko talaka na bomwana wana sikoyo na lokoso nyonso satana makambo ndenge ezalaka donc ya somi ya mobieki alors que réalité oyo emonanaki eza que ntango tozongai mokolo wana epa na biso ndeko na ngai ali
ezalaki que prière etokaka chaque kozonga na zoki lokoko abatienga saki ya nsima na mokongo nayoki alors na pokwa nango ngani fana dirige culte kolia na libu na kipi na lala siko ezali moke etalika eloko moke etalika eloko babiki non ebunga te alors mwana mwasi asimbango te na ke ntina lali kolia na lali nalamuki na motu na kotia sikoyo na ntongo boye eloko wana eza te motima bandi obetanga mbuma loki na lamusi couverture na tali esoko ololala na banana banini mitalaka wana kobenganisiki ditana wana na baluisi mbeti na biso wana ya bokoko wana ya samba ya babambu wana na lokoli musi na tali eloko eza te basifle siko na ekole ezalaki mosika te mbala moko nazwi bakaye nanga nasokola monoko te nasokola miso te mpe nalie fufuti po biso babatoke lekole fufu deja ezalaki deja nalie fufuti récupéré lipapa na ngai na sachet oyo ezalaki ya sucre po tobanda kotya bakaye nakewa nakomi wana mpe ngai mpe nazalaki mpe animateur principal ifo nayebisa nazoyebisa bato nazobina me naza ngai te motema ezobeta munda tokotika na classe boye nde ngai nazalaki na nsima na classe na biso peti wana azalaki liboso nasaleli mala moko atali na nsima na biso asimbi mutu alobi kaka saka 12h mpe 10h tokima mbango tokimi mbango na 10h wana ti epa nganga wana obini nganga telema sikoyo na katikati ya lopango na ye koto ya simbi kongo koto ya akangi loboko tokomi na barrière ndenge sikoyo olia alobaki no tokota tunanga asalaki mala moko alobi yo oye awa mpona koya kobengana baange na nga oye awa mpona kobengana baange na nga yo oye awa twafongoli misu bino banda kosala wana sikoyo na mituni ngai baange na nga naye epa na ye nakobengana baange wana sikoyo elekelaki nga orke na makambo ya satana biloko bazobenga baange nde babilima bazomona bato bakufa bazomona bademo nde babenga so balobiki baza bademo okondima te il faut bapesa bankombo moko ya bien ozomona alors baparfum bande kotia babuki mpona kobenga baange tokende bademo sikoyo na kati na eloko wana bademo bazalaki sikoyo lokola charge kuna biloko wana nakendango epa na biso sikoyo oyebi ke chaque lopango nyonso ya mosali na nzambe oyo asolo oyo asambelaka lopango wana eza sous la couverture spirituelle ya cet esprit soko oza nganga soko oza ata oza ndoki okota nango olala ntongo ekotana te mpasi bakobeta yo nde eloko wana esalaki retour à l'expéditeur nga nayeba te loko nga nazalaki subulu sikoyo puissance ya mabondeli ya mama na lopango na biso ndenge ezalaki priere tout le temps basali na nzambe oyaka tout le temps nde esalaki eloko wana ekokosala 24 heures te wana nazobisa biso bato bazolanda ke mosali na nzambe nyonso ata olobi fe tozalaka déjà Dieu fait ses serviteurs de flamme de feu ozo comprendre eloko nyonso eza corps étranger ekoki kovanda na nzoto na yo donc ata soki okoti babwaki ma ya bibembe yo okonyata ata oyeba te zala na bobangi nzambe zala na yesu et puis tika ete otya en pratique parole de Dieu po ozala na nzambe tout le temps alors okozala moto okobanga bakate j'avance pour dire que asalaka nini oyebi ke ntango asali loboko ya mwasi boye afongoli boye lesinga wana oyo ekimaki epa na biso eye ntango na comprendre ke singa yango ezoka epa na ye oyebi ke mbala moko alamusi lokolo na kombo na ye wana azolananga mba atiki baoyo nyonso alananga na molai na nga nazalaki nazalaki nzotomike nafungola jour wana sikoyo ide wana eyelinga sikoyo na matonge nde elokobi mwana bai tolimo mbala moko nde toke pi or ke ta tusunya te lokolo na nini na ye nde apo récupéré baempreinte nde apartient na bali obela nde liwana ngai ebali wana nde vendredi ifalaki orokesele bete epa bichilix bar kuna epa bachampagne na chaque vendredi tobanda obeta mandelu système azobeta samedi tozalaki na bacontrat na biso ndenge wana alors que nalamukaki parce que na bandoto bandomonaka bakoshemar basoda ozomona oza na lobwako biloko moko ya komplike
donc bato banégligeaka bandoto eza na bandoto outaka epa Saint-Esprit na bao baza na nzambe eza na baoyo mpe ntango déjà osokomi déjà base bazwi foto na yo singa na yo ya elamba eloko na yo ekomi déjà na maison occulte bakomi kotravaille babeti yo déjà zeke na bango bakobongolo ngulu to nyama ya bango kolia bandoto na ye jamais okomona bandoto malamu omelaka masanga olangwaka ntango nyonso jamais okomona bandoto itepasa wana eza conseil nazopesa bandeko na biso ne soyons pas distraits parce que diable en profite malade ebandi wana c'était un vendredi alors ntango na lamuki bien sûr orchestre siko na yolo na campus tozalaki tobandaki kopase baétape moko très compliqué donc obeta makolo tout ça onoye bainstrument bref ezalaki très compliqué alors que nazalaki na nyongo ya bamalewa banyongo bajeune fille banda koya wana le moko kaka na ndenge amawakaka leo tozovivre na matolo kaka bimela bafie na biso ya bana lunda eloko kobeteka baforme kaka matolo kaka na limete wana lemo na gombe vi moko ya pasi te bandeko so bamisicien mo bazolanda ngai boyamba yesu ngai oyo napeseli boyamba yesu tala ndenge na kombi eza pose yesu bon alors que esali que ntango tosala ndenge wana bapesinga conseil ya mabe nake osenga lipa bapesinga te moto ya male walobi oza na banyongo lelo kofuta orke vendredi wana so toke kobeta na concert nde ekomaki so tosenga libaya boye soit ngulu ebeti mpe bato bakoti masanga basomi te makambo tu osateke les choses moye ebeti alors jour wana eza na paster moko na ngamu na biso azali na église tokopelaka na ye bien pepike mokolo wana meli paster azali ape ngai nakota église ezalaki te babuku loloyi na ngai nde nazalaki orgueilleux jour wana luka bato ya kosunanga basunanga te baepesinga conseil ya mabe tokei na nganda na ngambo ya kikwiti wana tokei na ngambo ya makala na nganda eloko bakabela biso ezalaki kaka noir babula noir na chendre pesi biso kokamoki bacicanga tolie eloko te na moto wana banda komela kaka mai bapesinga conseil soko bafievre wana ekosila kaka lokwa toza na conseil ya moto ya show so tokei na oyo tetala okende koacheve nga nde yango wana komela na meli banki ekomi ya moto basimba kosimba ozonga tozongi boye ti 17h na koki te bango basali baligne 11 ndenge bamanda kobeta ti babima kuna ngai natikali couloir ezali lokola ndenge osomona hotel boye ngai nazalaki na 4e chambre 5e chambre ezalaki ya frère musicien na biso mato bato bakufa alors 3e ezalaki douche alors sikoyo mai na banomela ya régie des eaux etonisaki nga libulu alors que esengelaki na motu wana nazalaki na montre na nga disco mpona banoluka pongi na moi wana naya kozwa pongi na 23h quelque ya kokanga biso kaka ya moke ezalaki sokangi biso kobota prochainement sikoyo fokaka miso ezala boye donc bato bazokufa na masumu omona comportement na bango bazalaka pongi ifale batu baye batonga po alala tieneme masumu eza eloko moko ya bien te ebe mpona ngai mini boye naoki neti babetinga loboko natala boye namoni mutu te natala boye namoni mutu te natali boye mini juste or que montre nanga disco banda kobeta soki mini juste ngonga kama ngonga mose natali boye mini juste andi la profite nakende osuba mpo so nasubi awa toza bacélibataire moto akobongisa chambre aza te nabongisa mosi nde natelema vertige ya somo na ngulumi nasimbi mir na telemi na bandiko na bimi na porte kokota na kote na dushe bomisomo neti na kote na sincere siko zumwana selemi eza nini eza kobima ya ame na ngai te nazobandela kokota na kote na dushe ko dushe wana ezalaki nde place mpe toilette ezalaki balongolaki kive ozosukola mai wana bazozwa na raclette kotia na bibusu wana alors nde esaliki kokota na koti kaka na douche ondire moto akoti na ascenseur ascenseur ezalaki soko okoti ofini kaka bomoni ezwi yo donc eloko emataki eza nde ame na ngai nde emati nde kokweya ya nzoto donc nzoto ezokweya ame na ngai ezobima mouvement esalemaki place wana c'est à partir de ce moment là qui a fait que nayebaki teke na kofi donc soki moto akufi dewa accident ya ndenge wana akoyeba te tu besuki akufi ke ntango akoya komona nzoto na ye wana sikoyo miso ezalaki likolo emoni omona place tobandia omoni plafond sikomoni place mimi eza ekoza distance ya 3 mètres alors place plafond ezalaki na douche wana na nini ezalaki distance ya 3 mètres
alors na mimoni sikoyo nakomi pembeni ya langue eloko ya liboso na tie loboko mpona simba singa wana ya bampule na biso ya kala ya 100 watt ezalaka na mwa chaleur natie boye nobi chaleur te nasimba singa wana mosapeke dans les villes soko nasimba plafond boye loboko enage namoni loboko ekoti ebimi namoni mpe loboko mais nasimbi plafond soko ntango na raisonne ke napusana na mozimu to ndenge nyonso na banda kolinga koraisonne nde zoto nazalaki nango eza kose déplace kaka ndenge ozwaka soko olingi osala appel ata video omona na quelques minutes otie yes moto aza na paris bala moko abimi plus de vitesse ya soko moto akofi aose déplace na ndenge ya l'aide de pensée awa ekomi réalité donc à partir wana il s'est fait que nakomi mutu nanga ekoti nakoti na plafond namoni siko batole ntango nalingi na raisonne kuma place batole nde nakomi place ya batole mais mutu nanga mpe ebimi namoni mapata nazotraverse à mon temps siko ntango namoni mapata na raisonne nakokoma wana ti mbala moko nakomi place mapata ezali nde sikoyo nde naye kosala lokola nazotala sikoyo na ndenge ya namoni siko aéroport ya njili de manière érosion namoni aéroport ya njili eza na minuit babare ezobeta minda talaka yolo place wana ozomona siko na teli boye namoni aéroport ya njili namoni fleuve namoni soza accord ezalaki étage ya oyo ezalaki moko na kinshasa mobimba na soza accord alors bakino ya époque bayebi ezalaki na étage oyo elekaki yango te alors namoni soza accord namoni fleuve congo namoni brazzaville nakozuma mopelo kaka nde nazomona bandako nozoplane en fait na plane elikala place mapata ezali alors sikoyo na tourne biso côté fleuve ekende namoni ndenge ese lokola nyoka namoni matadi kibala côté ya ipen omoni ntango oyo oza na avion sokotala na se omoni neti mboka ekomi mike nde ezali sikoyo nayoki sikoyo pollution tunanga nini makelele oyo nyonso ozomona babare ezobeta bato bazobondela nyonso to wana eza na impact na likolo ntango oyoki na mokanda ya daniel balobiki no bakangaki ange banda koya kopesa réponse epa daniel nde place wana eza kige quartier général ya satan alo eza mai ya likolo na alo mai ya se ya fleuve wana nakangi yango na kofungola te parce que ekozwa biso susu biloko biso na kokanga yango kaka mai wana likolo nde place ya quartier général ya satan ozomona mais wana déjà sina nzoto etikali naye kodécouvrir nzoto ntango na kozonga siko wana nakobeta tour naye kozonga nano namoni nzoto nanga te siko ntango moto akufi obana pour raisonner ndenge amakanisi na ye nde akobana kotia komona nzoto na ye nde akondimaki akufi c'est ce que c'est passé premièrement alors ntango sikoyo nayoki banzembo ezobeta nzembo moko banda kobeta makasi seri wana na biso defa jiloyo na biso album moko emayebo yakopola oleki bilandalanda okondima oyeka sikoyo mongongo wana ezoloba ezobeta na babar sikoyo na nipo ya likolo ondiretu asalaka boye oleki bilandalanda okondima eroboye ondireke moto ocolanga sikoyo ezoloba yoka mongongo wana oke eza misiki banda kobeta na se distance oyo ezalaki na se ozokona likolo ondire ndenge moko bato bazobondela na kati na église mabondeli emataka louange emataka c'est ça que je voulais dire avant kobondela bozala na exercice ya koyemba nano mingi parce que okoyeba na kofongola pata c'est ça ba réalité soko okufi oyebi yango te oloba ngo eza basomba mokando bandeko soma mokando oyo nimero na nga na basi bakotiango na se kuna ekozala malamu ozala na yango na nayebi te ndenge nini ya kotiango sur internet alors voilà ntango sikoyo ezali ndenge wana na nsima nango ide elinga ke nazonga kasi eza mpona nakende kobeta tu sikoyo ide nazonga na nga kasi na ndako sikoyo ntango natali na se namoni bâtiment na biso ya hotel wana namoni avenir na biso namoni avenir kikwit sikoyo nazokita ndenge nazo raisonne ndenge ezoto bana bala moko sikoyo ntango nakomi na utilize eloko sikoyo tolobake awa ezali place ndako ya hotel ezali sikoyo fale nakita nanyata na se sikoyo ndako ezalaki yango sikoyo esali ke ntango nazoya nakomi à peu près ya 7 mètres ya se
namoni qui na bloqué na bloqué nazaki na idée na ya na terme na makadam na liboso ya porte on a fumé la porte ndenge baime tozala wana zala susu ime te na komi fantôme sikoyo moye sikoyo nanyata na se eza te namoni na bloqué sikoyo en face nanga mur ya hôtel ezalaki sikoyo natali nakite te sikoyo naseli ntango nalina forcé neti na glissé alors nde mutu nanga ekoti na mur natali chambre ya liboso eza vide alors nde osala ke natali alors nzoka nde soki moto asa kufi akoki koya konyata susu mabele te esprit na ye wana konyata mabele te eza mystère oyo bakoma na ekulusu balobi bakomaka na ekulusu RIP retour interdit au pays des vivants c'est-à-dire que non akoki konyata susu mabele te donc eza na force moko ya pesanteur te mais ya refoulement ya refoulement ekorefoulement alors que ntango nasali wana naye kocomprendre ndenge ezosalema mbala moko na bi sikoyo na bandi kokwanda ke awa sikoyo eza makolo mpasi na bandi okita po natambola na makolo nzoka makolo ekomi lokola papier eza lisusu na nini te sikoyo nyonso okoma concentre na bapense donc bakufi batambolaka selon les pensées alors nde na mipuse nakokota na miri na koti deuxième chambre ezalaki vi na mipusi lisusu na troisième chambre nde namoni moto alali nzoto na ngai elali maboko ekangi boye nakufaki boye lolemo ebimi tala mbuma ya miso na toilette na mai ya toilette wana alors sikoyo nakufi koganga na gangi nde voi na nga liboso eyokani na mokili wana c'est comme si na alerte dgm ya kuna okomprendre bawei donc baesprit moko babimaki na bakisa babimaki bayebi kaboul oma kaboul chapeau moko pointu chapeau moko pointu ya songe lokola kaboul ya baraper awa elongi eza te ezaka toge ya bamagistrat sikoyo eyebi balei moko aye azwi loboko nanga mobali atie na nsima mosusu aye azwi loboko nanga ya mwasi atie na nsima bakangi nga menote kaka ndenge basoda na biso mokili basalaka donc ozomona tout le mouvement que les militaires que vous voyez même quand la Bible dit ne faut pas koyeba na korésister au magistrat parce que il a le pouvoir de tenir l'épée vous voyez alors quand la Bible dit ça c'est pas pour rien alors que réalité ya basoda nyonso ata soki aza ndeko na ye tikela ye ntango soki aza esprit ya kisoda ekoti ya osinye eza lokola bazalaka na mokili mibale bazalaka epa bawei bazalaka mpe epa bato na bongo wana nalobi mpe nakangi parenthèse alors que mouvement nyonso na bakangi ngai avec précipitation ka ndenge wana moko azalaki sikoyo na kamwa likonga omoni dessin onga na tia dessin onga na tia omoni kaka esprit de mort wana sobeta ta na google ta na betaki na google namoni abima bien seke mutu atie image ayebaki nini yango donc azalaka mwa mbeli ozomona eza lokola ndobo boye kango wana sikoyo nde bakataka nango cordon ombilical ntango moto akufi po soka bakondane atika libela bakokata cordon ombilical na mokili donc akokosekwa lisusu te alors que nga nakufaki wana na minuit bayaki kozongisa ngai na 7h du matin donc nasalaki sikoyo okomona baere lokola mokuse kote nakeiza makambo ebele po namonaki jugement enfer donc c'était Chawal ça il y a une ville fantôme il y a esclave de Satan donc on a une chose on est les abonnés ils ont moulay pour le moyen pour le baisati ti yeso eko bazok c'est la charge du jugement deuxième fois mais ko sami sabai place au billet soyez ko yeso ko benga na ko na Satan les deux côtés na ko mokende siko alors que tant que ça vient bien on a bakanginga bachenga loboko ozomona ele ozomona eza nuque ozomona eza lokola volant mutuka soko tie na gauche ke na gauche droite soko na bawei volant nde yango donc ntango achenga boye nomoni bamilitaire soko bakangi bowelaka ntimba bana likoshi akiti soko kisekisa soko liboso na nga
eza ko moto za étage na hôtel Nikolo hein siko talaka lokola na se awa bo ezaki trou moko noir talaka na moto za na Lubumbashi to za na Bel Air hein pour la na sa to ko na tunnel hein on se voit na Lubumbashi donc siko to na tunnel to ko na Bel Air pour la siko tunnel la ndenge na bozo to zo kitani wana siko ya mwindu tunnel noir ya mwindu ya kosakana te mbala moko voilà ce que basimbi donc asimbi ka cheka lo boy ce que on nyonso ezo on dirait comme moto que le gros moto on nyonso ezo pepa boy ce que ba ce qui bazel na bango ce qui m'a pas pour ce qui nini ezo sala ba buri na sima lokola hélicoptère bango ce mi bali do tout ce que ndé ça kana tena descente to kenda patoka to keyi to meni un moment to bimi lokola na fenêtre côté de la fenêtre parce que chambre est là qui carré mbala moko bazinga iti na coin on le voilà coin wa hein on coin des awa siko ba chemo ko na ndenge ba chakinga yepanga ngambisi c'est pour ça que non il y a les liens qu'il y a entre la maison d'un féticheur et la prostituée et donc ces chambres de séjour des morts il y a 6600 volts au moins dans la cabine il y a courant. On a bien on chambre il y a salle du jugement. Et ça place quoi puis puissance il y a diabolisé. Alors qu'il y a une chambre où il y a jugement, mais croiser la makolo, na ndenge ya bouye et puis na maboko ni mwana sikoyo ba tomboli elobinanga a. Natala sikoyo na anglo ezalaki triangle ya likolo ezaki na eloko moko la place. Au moins place mo to komina toujours mona mona sina mona ka depuis ta na bufaki na 1996 c'est un biloko uta na monde pandémie basala ka mwana avance c'est pour ça ba pesa ka mwana bato bazala abonné na ba wata muto za na lix na ya danger car mo sophistiqué kolula été aza premier à payer cher ça le nom motema passe mais c'est biloko uta na monde na bango c'est pour ça musique du monde ça na na mbongo na lege na ba fracture na ba limite c'est diction alors c'est quoi donc na bana on a début à témoignage na bana lobaki na mona ki miroir et ça qui a miroir c'est que autant on a comme la télévision place on a Android et on a bien et ça va on mona ki parce que ça qui papa là alors bala moko tant ma chaîne moi na moko termine à droite termine à gauche ndenge ba militaire ba kingi la capriga ba bandi bala moko nini écran wana kepi tunana ndeko nanga vi na ngai nyonso ya bomwana tinde na kola tinde na kotanda kwa ngakisi bana basile bima na bango makambo nyonso tu ya mabe tosala ezalaka enregistré nazo bandela makambo nyonso tosala ya mabe otolobaka ata oyo tongi mutu ata okali mutu liye na kuchai poisson parce que on bien mona motema yeba que tout est enregistré ndeko za ba téléphone lelo ezana enregistreur tout ça osola na mutu ezana enregistré yeba ezana me décoller ba plan Bible le Bible na Éphésiens que nous allons rendre compte de toutes vaines paroles que nous aurons proféré alors que à partir wana maloba wana ebandi kopima na chambre wana de jugement ok jugement wana accusateur azalaki te avocat azalaki te public pe azalaki te ngai kaka na makambo na salaki na mokili ebandi koleki un à un c'est que le ralenti au monde sur la coupe du monde sur la coupe du monde nous avons makambo elle a pite. Sauf que Banyati joueur mon na café na place à pénal. Peut-être juge central. Azan peut-être d'embrièvement il y a monité. Juge de touche ce qu'a monité. Bah on se va monité. Bah ça on ça. Vidéo. Vous savez c'est quoi kunende ba réalité vidéo trop la boy. Mutuna ça boy tout ça na n'habite na même ba caméra ou bien tout ça filmer na ba nyonso. Filmer ezala na mututu que mutomoni ote ozui mutu bokundi tout ça ba donner tout ça sur la zone c'est le moment la zone sikoyo ezala ba ralenti ezo bi mana écran wa bon wa na face à écran oh nabi ke ba chelo ngina ngabo ina tala sikoyo so que image ezala chambre wana sikoyo ezala na salle du jugement nabi ke salle du jugement voilà c'est un chapitre jugement de la radio alors que donc à partir wana de étape par étape oh
balakisi nga oyo balakisi nyonso bazolakisa oza oblige ondima parce que ozomimona parce que biso bato towanganaka so osali motu boye okolinga kutu baoyo bafundaka bato mingi nde baza na foti ayebika aza na mbongo akokata milomo akata kanyaka akolinga oyelisa kuna tusa po moto aza na mbongo te ozo comprendre que justice na biso eza suye comme abisuye la mbo abe nde esali que à partir de moyen d'avoir les athées par détail nous surtout si qu'on a jugé même 10 commandements il y a Exode 20 tout ça tata na maman kaba ndenge ngai na bimaka na ndako batata papa na maman na biminga mo na courage na bayuda et makam nyoso tout ça la délinquance nyoso tout wana tous à la contrôler condamné par le diable par les 10 commandements. Aujourd'hui, nous sommes dans le temps de la grâce, alors que non, la loi est année. Non, ce qu'on est grâce que c'est important. Parce que grâce que c'est plus ma casse que la loi. Parce que mon qu'il est toujours dans le fondement et à Kala. Mais on a des conséquences. Maintenant, maintenant, sous maintenant la grâce de Jésus-Christ, Rachel Makila est soumis bisou. Mais ma conséquence, comment on a quand même. Eh bien, et ça dit que à partir de là, na simanango le film n'engage que la garantie. Ce que film comme na sur bakwani, the hand, bakomi fait. Ce qu'on fait wana c'est qu'on bakomi verdict final. Verdict final c'est-à-dire que na kozonga to na kotika. Sikoyo diable ngongo lobike. Yo tosi nzambe wa kelio na lilingi na okokana na yote otosi ngai ekelamu. Désormais tu es à moi. Tu es à moi. Tu es à moi. Tu es à moi. Oyebike tala so ba eloko wana oyebike ngana jazz spirit. Tango to bano bina nzembo thriller ya Michael Jackson. Tango landa ka film wana. Michael Jackson azalaka initié na biloko ya bagua. Azalaka promotion ya badouana. C'est pour cela l'inspiration qui est inspiration sous l'inspiration de la grâce selon le livre de Colossiens 3, n'est-ce pas? Verset 15. Alors vous avez l'inspiration que vous avez passé à Yemoko. Dans ces banques, on a une image virtuelle, on a retourné Yaka. Sur une connexion, il y avait bien un patati, on a mis un biloko. Alors, ce qu'on a cet esprit témoin, on communique avec les Zambé. Exact. Yoka, Michael Jackson a zoomé na maswa. Akene na ciné, batali ciné, azole ba shift. Siko ayeko bimanaye neti bazokende kozera mo mulili mbala mo bandi obongo na ti ba se retrouver na cimetière. Même réalité. Donc ngongo wana nde ya Lucifer. Alike za moi. Or que Bible le Bible na mokane à 1 Jean chapitre 3 verset 8 et le Bible Christ est apparu pour détruire les œuvres du diable. C'est lui qui pêche et du diable. Parce que le diable pêche dès le commencement. Mais c'est lui qui est de Dieu ne pêche point. Que le péché ne se trouve pas en vous. Vous comprenez? On a verset 9. Donc moi dans Zambé, il s'égare de pur. Pour pécher les anadons. Pécher les preuves que Bakuti Bilo Satan n'est pas là. On n'a pas Soro aux Ubilo en moi. Quand on va tenir dans un ambango, on va manquer de direction nini. On est biloko amba ozalamba mute zoni sana mbo biloko na ye koza na nye na nzoto bongo siko atombe ngani bangungi bakola bari banzinzi bakola ndoka ozomona c'est ça un peu aujourd'hui nous avons du mal à komona banene ba bongo li motema na ba bongo waniti tikana na limbo la eloko lelo la komo ko neti na zomi mwana neti na za pas sens tout na ngapona ni ndana yambala moko na église na yambi Yesu lokola mo ko bisi na ziba temba. Quand on a continué l'église, on a tout béni. On a un pasteur, on a tout béni. Et puis on a dit qu'il y a une permanence pendant longtemps. On a béni pendant un long moment. Quand même, Israël qui n'a pas fermé. Mais les lots, est-ce que c'est comme ça normal? Musicien du monde, catcheur. Et dit beaucoup de fois, est-ce que va aider qui dit parce que Atikina qui c'est pas bananaye. Vous comprenez? Alors, qu'est-ce que l'église dit de réveil aujourd'hui à Zakosala? Nazor bango na sonu en tant que pasteur ngaimo. Mais ngai place nazo te na ba séminaire on a ton pesa témoignage koyo. J'insiste sur la conversion. Vous comprenez? Et le point est que pardon et dis-moi. Qu'on connaît ma somme et dis-moi parce que ma camion sur la ndengwa. Bon amoni ebele ba jeune. Ba frère, ba musicien mondial lokola ndenge nazalaki bazokota na église bakoyebisa bongo la mutima donc on a place ba baptiser yiti
okomona place moko ya tubeli masumu atikiti azongi lisusu kolongola bana basi bilamba koyeba susu ndenge atondisa bastade atondisa banini asala mutu wana okota na lola ntango papa ashumu wemba abongwanaki ayendi naina mati nango oya matosa mwe c'est parce que yesu abengaki ye bayedaki ete nga nalandaki témoignage ya mama shaki nazopesa ye mbote mama shaki charge ozokomprendre makambo ye alobaki wana eza lokuta ozokomprendre ntango nzambe abengaki wemba ezalaki occasion alanda mpe de baba alanda vie carlito que je salue na bandeko babama na biso nani joli deta naza parmi baoyo nzambe alongola na kan wana alors soki na ntango wana bapasteur na biso bavie na biso baya na biso bakolandanga soki bamemaki shumbu wemba na conversion ke ayambi yesu azwi mosala ya sika nde nazwi boye ya kote ye yesu kodenonsa makambo akala parce que tableau ya témoignage ekoki kofaire réfléchir bato mosusu azomona ke non ntango bakosala ms ya suka bakoki to na purgatoire te kuna eza nde boye wana soki nazopela sikoyo séjour de mort po bakondanaki ngai mais wemba aye kokufa na podium bien aimé jour wana alalaka te naokaka pasi tout est moi parce que azalaki na occasion aye kobongola motema bayedaka ye te donc bajuge yo bajuge nga akondeli abi tueza moi mongongo wana ezosala osentir ke abandeko ate lokito ya masesi bazobetela banini me osentir ke non nyonso wadok oza ya satan bato bateka milimo epa satana mpona succès baza conscient bien sûr ke baza na badémon oyo baposadaka bango incrédulité mais ezongana na normal oyo kuna okomona kuna ezali asomo mpo ngai bazongisi nga mpona lobaka boye bazongisi ngai na nzoto mpona loba yesu ntango bakondane nga mbala moko ale télévision ebomani ale nani esprit de mort azalaki koto ale bamemi nga mbala moko porte ezalaki na gauche bo retenir biloko nyonso ya satana eza nini eza toujours gauche oyo ya yesu parce que tolingi tokutana na yesu ezakala mingi te ezalaki na droite nde mbala moko na gauche nde porte ezali papa tokoti kaka porte ndenge lozokona mosusu boye tokoti kaka na porte boye tokoti na ville moko monene ezalaki ville te ezalaki ville te village te mais forme yango lokola ville ya kinshasa tozwa exemple ville ya kinshasa eza na 26 communes ou 24 communes je sais pas alors sikoyo na ville ya kinshasa ndenge nakufaki nauti okufa omoni nazaki na likolo nazomona bacommune nazomona baquartier nazomona banini ndenge moko na kuna siko ville wana ezalaki neta tokoti na porte wana nde ba premier couloir kokota tokoti mbala moko respiration ya kuna okotuna nake bato bakufa barespiraka landanga malembe j'ai beaucoup de révélations à vous donner alors que na sens oyo toza nango ya nzoto dans l'âme ezali centre ya sentiment l'homme est un esprit qui vit dans l'âme et l'âme vit dans le corps n'est-ce pas et puis ntango moto ozokufa âme na ye ezokende na basensibilité nyonso ya malili ya moto ya koyoka pilipili ya koyoka mungwa et puis okoreconnaître ye mais bien sûr ce n'est pas un corps physique comme ça eza virtuel okoyeba motu aza virtuel aza matériel ça il faut retenir alors que esali que kokota tokoti on dirait tokoti na ndako moko soki bakangeli yo na ndako ali bakangeli yo na ndako naokata komona yo alimia bena aliga kosala mwasi soki bakangi yo na ndako bazwi bapelisi moto ya makala bazwi ata mwa 4 pilipili bashe kuna bakangeli yo okopema bien ndenge nini na matoi na miso c'est pour ça nazomona ke kolela bato alela na kuna c'est l'âme qui pleure ntango toazolela c'est dans l'âme ma ya miso ebimaka nde na âme bien aimé je vous dis que bokaka na sango ke eza na tourment oyo bible elobeli biso na mokanda ya Luc chapitre 16 19 à 23 bazolobela biso par rapport ya mauvais riche et Lazare eza réalité nga naza Lazare asekwi naza Lazare asekwa c'est pour ça de 1996
jusqu'aujourd'hui, nous sommes chrétiens, les facilité. Je suis passé par des poisons, par les régés, na passé na Maramaliboma, na CNPP, na Saliboui. Mais le roi nous vivre encore. Je vous dis, ce que je vous dis, témoignage au Nasek na Mokasa Mobimba, des villages en village, si na Qatar Mobimba, ti ngambo Zambie, de vous avez na Lubumbashi, tinde na zolo bango. Et ça ma maman me m'a dit, dans une confrontation avec na Ndenge. Vous comprenez? Pour nous autres makambo, ça sincère. C'est tout cela Dieu. Et c'est bien comment. Alors je voulais dire que, vu le monde des Ndenge, on a odeur na yango. Où ils disent des pili. Les autres sont ça quand on a appelé mon salaire masumo bien ça va comme ayote ah zo pesa yo nzela pozo ba réchauffement climatique ça réchauffement climatique était et dans des réalités ya monde pandémonium wana réalité infernale comme quoi na réalité humaine c'est ça antéchrist na faux prophète na bête bazo la passe dans un papier blanc on a macasse avec la réalité technologique c'est pour cela Congo na zo sobo au moins des signatures et signamé bon États-Unis na Congo tout na mani pour le et ça la réalité où il y a Congo à un village planétaire. Pourquoi? Parce qu'il y a un feu que j'ai vu, le feu, le volcan dans le fleuve Congo. Et ça témoignage ne me voit pas. J'ai tout écrit. Alors pour nous ça ok. À cause il y a des minéraux, tout ça là. Tout comme il y a des humanoïdes, il y a des appartements. Cela veut dire quoi? Les robots. À caractère humain, où ils sont comme Batou avec tout le comportement. Alors, c'est avec nos minéraux. Et jusqu'à ce que la piste, où ils coupent ça, massiko, calamité, pour la préparation, il y a Antichrist, le faux prophète et la bête. Parenthèse. Normalement, on peut comprendre que non. Donc, on va aller le tourment, au monde de la souffrance, mais au bout de la vie, ce qu'on a c'est ce qu'on dit le tourment. Parce que dans mon image de l'écoutine, mais il faut nous rappeler par rapport à l'évangile, c'est très important pour recadrer ce que je suis en train de dire. Alors que, tant que tu continues à couloir, de gauche à droite, et c'est là qui sont en prison Makala. Na kota na prison Makala pour appeler ça Bilamba, au moins qu'il y a un couloir, un pavillon, et ça au moins de gauche à droite, mais là tu vas dans la baba l'église. Ce qu'on m'a dit, c'est dans la cage. Voilà qui tient dans la bande de l'église. Deux hommes, ce qu'on m'a dit, c'est dans la cage, il y a moi, il y a chez méchant, il y a un moyen. Au moins, il y a un qui m'a dit, tout le pas la même fille. Corps, ils ont dit corps éthérique, ils ont dit virtuel. Alors que, à Zokolé, de gauche à droite, c'est comme Mingongo, il y a maquillé les bandits collés là horriblement. Tout le monde a bazolo bani. Bazolo bani. Ce que on dirait Moutou, Bazou, au moins des États-Unis, pas pour m'abattre une chaise électrique. C'est pour ça que Bazou n'a courant bâti. Bazou n'a courant. On va se mettre par mes gars de négatif, ça va, tu peux comprendre. Donc, aux autres, vous faire rater. Donc, tourment à tourment. Ce que Mili, on a basé et tout ça, la quartier à musicien, quartier à Ndumba, quartier à Nakisi, quartier à mauvais politicien, il y a faux pasteur. Donc, nous surtout, et les villes, et ça, la quartier, ça, la commune. Oh, trop bandé. Il faut pas même engager la commune à Bami, musicien. Avant, comment la commune à Bami, c'est pour la quartier aussi. Mais si nous sommes au dessus de tout. Parce que tu n'as pas besoin de si je le savais, en français. C'est-à-dire qu'on peut dire que si aujourd'hui tu entends la voix du Seigneur, c'est pas ton cœur. Parce que demain il sera trop tard. Alors on va dire que sera trop tard. Eh bien, c'est comme ça que tu communes à entrer à commune, il y a des musiciens. Nous avons signalé que les gens faut prendre les sous. Pourquoi ça m'a soumis belé? N'est pas condamné Jésus parce qu'il s'est proclamé fils de Dieu. On se voit ça qui va brigand. Bref, les sous-mounangai, oyongai na kofelaki, ezalaki, ko se basé, na nini, na tobandegeni. Okima ba parents, ezani, ça le là. Parce que la Bible est sur le baquet, talisa moi dans zela kola, natama kokola, akobunga ya moté. C'est aussi des obéissances sur les parents, parce que na akimaka na mboka, maman ba nolo baquet na vanda na boyaka. Qui n'en a qui de côté. Les désobéissance parce que nous surtout les encadrés dans 10 commandements.
Donc, si on a la même moko, parce que nous avons des conséquences. Les conséquences des mingas, tout ça. C'est pour ça que nous avons soit beaucoup parce que c'est bien bandé. On a un matin, c'est-à-dire que les impédients par rapport à des sous-mots, ils ont cherché. Ils ont entraîné parce que ce mouli mon boko, abimika tina muto que nous avons ils acceptent, ils sont puissants, ils pas contre les yeux le premier. Alors c'est que disais dans le bouquet parce que je crois que tu dis d'attendre moi mini. Oui oui. Mais là vous avez chaud dans la vie, c'est que les aux zones tant que commis on dirait bah esprit baléwana bah bengi bango. On dirait que les gens va s'arrêter automatiquement. Batalani. Tant que Batalani, on a été à Bokangami, moi, je suis allé à Bango parce que c'est là qui homme, il faut les dire. Alors, moi, je suis allé dans autres nous autres, on a des âmes, mais c'est virtuel. C'est spirituellement, vous devez comprendre ça. Eh bien, si vous avez télémi, Malamoko, allez, tu vas dire que vous êtes en arrière. On s'est retrouvé sous la chambre pour tout ça. C'est comme si le jugement dans ça qu'il fallait pas qu'il s'appelle pour la deuxième jugement ou bien le recours na évité. Or, en mignon, ils allaient condamner par Satan. Il fallait Satan a déjà rassuré que non, recours mon président pas embêté. On peut sur l'exemple. Moïse a Koufa en tant que serviteur de Dieu, n'est-ce pas? Mais le cola a Boma qui moutou l'Égypte. Azalaki pena Babylone au moment où Satan va réclamer âme. Satan réclama qui pété le Yesu boya parce qu'il y a des couverture spirituelle. Tant que Moïse a Koufaki, bien aimé, et ça dit que diable Lucifer yemoko aye en personne pour avoir âme. Pour apporter na boloko wana. Pourquoi? À utiliser âme naie plus tard pour nini aya ko bimasiko sous et lilingi naie. On comprend empreinte d'ailleurs parce que non nayo na ce qui pour à détourner banazami nous sommes dans lelo eza na biloko bimi na église oko sambela na moyo ya dina bala oko sambela na moyo akimbangu oko sambela biloko to wana ezali eza ba copier coller eza falsification parce que le diable falsifie alors que mutu nzambe a solo a kopema na ville ya Akeldama il n'y a pas on les a Sheol place ya prisonnier de Satan on va couper par rapport à péché ndio ko samisa mais ba oya nzambe sikoyo recours wana ndio alors les Yesu aye koya na ye ngana ibaki te biloko te tant bakanga makolo basende mwana quelques minutes noki mouvement moko eselemi noki simanana on dirait ba épée ezaki épée te ezaki lumière moko lokola otelemi na liboso ya na mulili otelemi liboso ya train siko train wana ebeti yo phare na miso on sa nini lumière moko ya makasi ye par moko ce qu'on a effacé ombre noire à la droite ou à la droite quand on a fait ça qui nous compte balaboko bengai na kimia nyonso ba mungongo moko douce ya kimia mais yoka vibration à côté singa siko courant wana siko tolumi singai et balu singa demi tour na tali côté lumière ezalaki awa na yoki siko le temps que na tala pona mona côté mongo ezoya net gifle entre les soubibal ezali gifle te ezali lokola ke balongoli soleil batiango kaka na pembeni ya étage ola. Alors lumière wana ezalaki très fort, c'était qui? Jésus. C'est Jésus, oui, parce que il m'a appelé par mon nom à l'obéir la dame. Ah oui, c'est là qui côté à tout. Ce qu'on a connu, on peut comprendre parce que on est petit dans la Nouvelle Jérusalem céleste que j'ai visité. C'est la partie que j'aime beaucoup. Attention que si cité sur le Congo, rapidement, on voit que à partir de temps à Benginga, dès la moni lumière, mais dans aucun côté que la dégoûté n'a incliné. Tant on a incliné la moni neti partie à mollet. La moni fikoyo robe moko ya pembe zo pepa lokola mai. Lokola mai. Sikoyo simana yango na moni sandal kaka lokola lipapa na yo. Sikoyo sandal na moni kama partie à makolo ndenge tikana. Tant on bila ndanga ina bandi ko bouger po na ba ko landa boye mais zoto na ngai ezali ko répondre tena na dictat ya cerveau na comme le roi marionnette mo tango yesu ko longoli lokolo na place na bana ko bona bana ko mona e awa net na zo mona e kuna
tala place to vendre tant que tala beaucoup on a lola et soki na banda soki na banda on a soki na hyper au moins ndesiko na banda on a yesu partie supérieure et c'est là que net kuna ce que robe na yesu pembeni na bai à un ce que tant longoli lokolo na ye ne lokolo na ya droite parce que il y a banda kana droite lokolo na ya droite à longoli ya moya ngasiko elongo sans volonté na donc on va s'étonner comment est-ce que lokolo na zo longwa sans volonté na et il y a une trace à lokolo na ye les places wana na yo komona ke yesu lokolo na ye na mulai na yango ezaki lokola yango azalaki na couleur na nga akokani na nga na kokoloba avec fierté ke namonaki yesu aza mwindu mais il s'est présenté mwindu na kokana na nga parce que je suis créé selon l'image et la ressemblance de Dieu soka mistère ici na bamindele lokola mundele parce que yene mutu akela bango selon mukanda na Nzambe et komami na Actes des Apôtres chapitre 17 de 28 à 30 avec que nous sommes la race de sa race tel qu'il est tel nous sommes bien aimé na monaki yesu akokani na nga c'est ce qui m'est à cause il y a locaux mais partie supérieure na monaki parce que quand on est lumière ils qui a makasi na beaucoup constaté je n'avais pas vu parce que lumière est qui a confronté alors tant que tu vas na to bando qui na yebo bon que hein na alors ni toujours matas hein toujours matas na yebo ti le roi tourbillon ti to bimi likolo ya montagne on les qui na forme le roi to bimi di awa ante mi subi balé tomati ti awa frontière ozomona oyo ezaki siko montagne ezalaki monene lokola Congo nde na libandi awa place soki mwana botami place ebetaka place awa wande ndako wana nouvelle Jérusalem ezalaki boye likolo ya une grande montagne sikoyo eloko oyo ezaki plus j'étais avec lui j'ai commencé à être transformé à partir ya kala na ye et nazalaki na capacité à zoomer na regard na nga so na sali boye na zoomer lo ata ya balbi keza na milliards de kilomètres ça veut dire que ndenge zo boye tobeba je m'imagine que premier Adam azaki na capacité de se séparer des péchés et des limites c'est pour ça que nous sommes en train de mourir alors que sur la montagne c'est maintenant la nouvelle Jérusalem que nous pouvons maintenant entrer l'invité ceux qui voilà ça veut dire que nous devons venir dans la souka parce que là ngana lengi to sous sa place oyo yo zongé na mokili yo zongé ah ok kedemo rapidement ok na ye tango ba ange ko balé bazaki wana batomboli maboko na bango na barrière oyo alors c'est marqué calé montagne siko emingani ezalaki ne ba salutation pour na ngai ok yesu ayi kozonga pour na nini serment alors salaki que papa asalaki serment tango yazo tango aboneli pour na nga ezalaki lokola remise n'est-ce pas na nga na azalaki nanu mwana ozomona sikoyo ce qui a fait que liloba wana etikalaki likolo na nga lokola ye mosala na esilaki efalaki nga na continue soki ezalaki bokonzi ya bokoko soki ezalaki nini efalaki ka toujours remplaçant azala mais ye atikalaki ki chef coutumier te atikali kasi oyo bongaka aza ozokomprendre sikoyo c'est ça il veut en quelque sorte nous devons comprendre que mabondeli mpe maloba ya mosali na nzambe oyo azalaki na bomoi même ata asa akufi Dieu est derrière les paroles de ses serviteurs pour l'accomplir c'est ça nde omoni yesu kotikala na nyongo wana ngai nakufa nakende sikoyo na prison satan na banda kosalela bato mosusu misala na makambo ya miziki awa na makambo ya nini parce que bato bakufi kuna bakendaka na bango na baagence ya satan eza nini eza bamagicien bacourant nini bato bakufi wana nde bakomi kosalela bato mosusu selon badomaine na badomaine eza nde ndenge wana fo vérité boye baya alors que à partir de cela nde ntango tolongwe na barrière oyo ntango baange mibale wana bakitisi maboko na bango nde barrière ya awa elo sikoyo calvitie oyo ezalaki awa na kati na montagne ezalaki tellement lisse siko place bible ezokoka boye na apocalypse chapitre 21 la place de la ville neti tozotambola likolo ya mai mais eza mai te lokola zelo ya pembeni ya mai mais ezali très clair limpide neti zelo te mais grâce ya lokolo ya yesu ebandaki kotikala place ya ngai ebandaki kozonga tobanda kotambola na ye lokola sur papier duplicateur nzela ya biki sur papier duplicateur eza mokete siko nakokonya ta place mosusu te lokolo na ngai fokende kaka evanda na grâce ya lokolo na ye automatiquement sans effort mpo nga nazalaki na volonté te ye nde abanda kobenda donc esali que ntango tokende na ye ndenge wana tobandi kokende so ole tokende boye na gauche tozwi droite tokende droite sikoyo na montagne wana kalaki montagne ezalaki monene lokola pays na biso
alors que tokeiti tokomi côté à Kabosh des places comme moi biko moko en chambre basali yango na matiti na banzete et puis ezaki na porte et puis tango ya ye akiti no azotala na mi les douceurs ezali kaka moko lokola les douceurs ya zolo mbala moko lokola zolo donc basali ali moins à côté na sikoyo pota balobaki na barrière tango moteil ezolingana na kati na salutation ya baange wana ntango alobi ezali salutation eza koloba na ye mbala mibale siko na tolo na ngai ondire nazalaki na bafe siko bafe wana ezotransmettre voi na ye eza sikoyo soki nga na réseau parce que na réseau naki na mitunaki oyo eza nini siko kuna eza makambo ya maloba boye te kuna ezali olingi kopense olobalika boba ye moko alobia donc pas olizokanisa tokoma siko ntango ozongi na nzoto parce que là ntango nazongi na nzoto ntango nazongi na nzoto ezaki tokoti wana na chaque petite chambre wana nde ezalaki porte monene ya kokota na nouvelle jérusalem céleste parce que bâtiment wana nde nouvelle jérusalem céleste ezalaki bâtiment moko monene gigantesque ultra moderne la technologie dont vous parlez c'est là-bas aussi et puis porte moko lokola liki lokola lilala alinga tongo loboko epasuki oyo ekoti na mire nde 12 escalier nde abandi kotelisa ngai wana siko schéma malamu esengeli bokamba ezake il m'a donné 12 leçons 3 fois 12 leçons a parlé ngai il y a 12 bénédictions des enfants de Jacob parce que nako kobosa mais makambo nyonso na ko bango par rapport à la lecture de la parole de Dieu c'est là où j'ai la maîtrise de ce témoignage qu'il y ait plus qu'un témoignage alors que multiplication en race il y a Abraham Oyo Alinga qui a la perte de la foi qui est le symbole de la montagne alors c'est a multiplié il a commencé par Jacob alors que Ruben a banni pour la première leçon Bafloa il a banni pour le Ruben masumu na yenga kina kozobila conséquence ya bato mokili na jugement na makamionso ti toketi na 12 na 12e siko tokoti na couloir siko yonde tosali 3 pas tozu portail lokola boye wasi on a fongola yo nde place na mwana chambre na ngana likolo do mutu nyonso ya mbayi sur lokola mokonzi pe mobiki sa zu baptême et donc ali boso ba célébraka bo fongwa bien compte na na lo compte lokola téléphone na yo za na compte ya Orange Money ou bien M-Pesa tout ça alors c'est là où nos banques la banque des bonnes œuvres les bazolo ba que non dès à présent il se repose des bonnes œuvres les morts en Christ et qui est dans la chambre là où se trouve le cœur de l'homme c'est là où se trouve son trésor alors que alors c'est ce que je voulais vous dire d'abord aussi pour insister et que na Yesu to komi na porte wana ezalaki neti croix des chiffres et des lettres alors tant atomo iloboko efongwami yango moko et puis tokoti na kati atmosphère ezaki na kati ezaki kola moto bimi na moi akoti na ndako eza climatisé mais ezaki climatisé ezaki na atmosphère mosusu namoni kombo na ngai peine à mur parce qu'il n'y avait pas de lampe mais ezaki na gloire moko boye bandeko ozala wana je sais pas comment expliquer moi avec les mots ya lingala eza te alors que kombo na ngai bakomi mbai Christ ngai siko na bandi ko se défendre habiter quand naza mbai Christ comment papa n'a c'est là il m'ouvrit l'esprit il y a pour le makambo le son habite qu'il n'a que les secondes à makambo na robana le mathématique c'est là mais abandi ko fongola la réalité ya rachat ya makila na ba oyo baso ko fakati na Yesu ndenge ni misana bango ko zala wana donc chambre na eza ki fit na zakina misala malamu te alors on déplace à singa c'est pour cela on kozonga na mokili papa na lela kana okaka mabe alors que nous kozonga na mokili. Bon, je crois qu'il y a tellement moulaï. Je crois que ça serait un peu. Bon, on peut pas aller tout. Continuons peut-être. On continue de manière sur Internet, en direct. Oui, même matin Internet. Voilà. Au premier, après, d'ailleurs, eux, là, pour relater mon passage dans l'au-delà de ici. Oui. Pour relater l'autour. Oui. Pas de détails, pas de profondeur. Voilà, donc, mon passé dans l'au-delà. Témoignage d'un ex-musicien du groupe Bayuda du Congo, donc pasteur d'école Mbaye Chié Lélé. Bon, on a besoin d'amour.
me contacter tu as fait numéro là pour voir les gars rapidement on peut avoir un CD il y a les DVD album nanga mayango yo na banzi okola kisango voilà ba musuba somba ngona poto les ali je continue à chanter jusqu'aujourd'hui cette fois-ci nazoyi bakana mwasi nanga na bana puis na équipe nanga nazoyi na Kinshasa parce que ça fait 10 ans nazaki na ba tournée et pas na place les sortes de Tinanga je suis un missionnaire j'avais le Albumbashi l'église Albumbashi je pense que frère nangai Christian Komi à Sayapuna alors que Zambia Zomisina à Kinshasa et je suis en train maintenant de travailler ici à Kinshasa. Donc, mon numéro est là, vous pouvez m'appeler. Puis, image dans la chaîne YouTube par vous. Je vous demande de vous abonner sur Pasteur d'école. D'école, c'est comme décollage, sans L, sans E. D'école Mbaï Tchelelele officiel. Abonnez-vous et puis il y a beaucoup de témoignages et des chansons. Vous allez télécharger gratuitement. Je suis complètement. Voilà aussi ça complètement. Le bac est au moins qui au putain de SNP comme il a l'iboma. Et t'as besoin de la moquille. C'est autant parce que c'est lycée. C'est un passage pour le bac déjà bon. Il y a SNP de la belle. C'est autant sur les besoins ça va dans autres. On a moins dans autres. On a quelques places et là. Alors tout le monde reçoit un ange. Soit comme tel thé, maintenant la banane il a dit ah ouais avec Nangai azala copie la mère non parce que depuis la chambre on a tant que soit il singa que zonga donc le ba makambo yo na sepela giti siko tango te ko yana anjoana na moni zoto na ma zoto zaki salité ba nyama na lolemu na matoi ça dit que tant que ça vous faites une heure minute vous faites une minuit vous avez là vous avez ça c'est pour la 7h du matin quand vous avez la 7h au moni corona est-ce que quand on a la moto yo soit vivre na masumu zoto na zena banyama siko abandi ko expliquer grâce que nous olinga tabi abino au moni zoto oyo eza adresse ya papa na mama na yo ozwa na moki alors ko ko ba makambo était en temps na kolo zana parce que on a des corps glorieux alors il faut na zonga na zo si salopette na ya zo beno mo salopette alors il faut na zonga na nzoto wana ya baine alors siko ndeze kina banyama siko na banyama wana na basalite wana yo zo biki yonde mutokutisa ka banyama wana ezaki ba rapport sexuel nyonso esali maka eza échange ya banyama ba donner ya ba péché parce que dit péché c'est tout un animal qui détruit l'homme voilà et ben et ça dit que alobi que non tant yo ko zonga okoyeba na ko confesser chaque mabe yo sala lokola bana ko mona na chambre je te passe ça ta on a ko tubela yango et puis na ko zo décision kotika et alors zoto na ba école devenir c'est pour cela ta on a ali ko zo na siminga pe kaka awa zo ma deuxième chose c'est ça que asiminga kaka awa na kabosh lokola mbuma ya malala pona boyaki pambinga na iloko wana lokola ka mutu azo bamba lokola mutu azo boma nyoka nazonga nde nazongi sikoyo na se retrouve naoi sikoyo lumière ekomi na baclostra sikoyo un moment naoki neti clé c'est que bana moko bongo na ngai shoma nazaki malade oui naki mpona kosuka oui donc eyeka malembe bala moko sikoyo nazaki malade fièvre eza lisusu te awa nakomi ndenge nini na telemi alors bala moko allez, image de ce tourné yelinga, tant on a bimi na couloir, na zone na chambre, na gangi makasa na kubima na bayo na ndenge nini. Pona ke ko ba makamuyo ni sakingai. Mbongo eloba na chambre ka ndenge na zolo babu. D'accord. Bipa yo côté la ki na bayo da ndé bipa yo ko imela. Mais c'est un code. Et ça les 2 semaines. On met la liboma. Ba nga parce que tout que sur la moto. Tout la témoigner. On a passé le match au Bénin West. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu as demandé de passer par Tougou quoi. Et tu as demandé de passer par Tougou. Merci en tout cas donc pour la suite tu vois l'année à Bénin il faut mener la scène peut-être dans son encore. C'est sur notre partie. Bon une autre partie à suivre. Merci en tout cas pasteur. Non, c'est moi qui te remercie. Mais oui, c'est pour édifier l'église. Voilà. Nga na kotika nganya makambo te ba bisa ngena ko bango partout. Alors tant on a monique yo ozo édifier. Alors les ba famille belé à travers yo ba kozala édifier et puis Nzambe a ko désactiver ba to belé ba na ko mona kenzele ba zo kende. Eza na mo malam peut-être ba ko sa bango na makambo akisi makambo musique mokili. Voilà, moi aujourd'hui je vous témoigne que Jésus-Christ m'a renvoyé pour nous observer makambo wana chemin wana ezali ya perdition
croyez au Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Faites-vous baptiser et surtout confessez. Celui qui confesse ses transgressions et les délaisse, il obtient miséricorde. C'est ça le pardon que Jésus nous a donné par le rachat. Merci beaucoup, pasteur d'école Mbaye pour la témoignage. Merci à vous, la Libiso. On se retrouve très prochainement la prochaine numéro. À très bientôt. Ciao, ciao.